car tu es poussière et tu retourneras dans la poussière. Genèse 3, verset 19. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, chers papas et mamans, bonsoir. Nous sommes aujourd'hui le 15 janvier 2022, ici à Soissons, dans la région de Hauts-de-France, où nous rendons un dernier hommage à notre chère maman diaconesse, maman Wakuzei Lina. Notre chère maman était mariée au papa pasteur Zeyi Ndinga Mbote Simon, représentant légal premier suppléant, et elle était mère d'un seul enfant, notre maman Eugénie Lukubama, et grand-mère de 6 petits-enfants et arrière-grand-mère de 6 arrière-petits-enfants. Notre maman nous a quittés le 7 janvier 2022 à l'âge de 88 ans d'un mort naturel. Et ce n'est qu'un au revoir, car il est dit dans la Bible, et Dieu qui a ressuscité les seigneurs nous ressuscitera aussi par sa puissance. 1 Corinthiens 6, verset 14. Nous vous invitons donc à nous suivre sur notre chaîne Presqu'île Saint-Denis. À la caméra, nous avons papa Nadi Kouzoulou et au micro, maman Kevin Mbia. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Révérende pasteur Nkana a copé sa biso les bons délits à ouverture. Si l'onzambi ou cantila mukimwana kiame. Te la messe saluki ambu nzambi, si lwa nzambi ukantila muki mwana kyame. Te la messe saluki ambu nzambi, tu sadila saluki nzambi mukeleka, mukeleka. Mukeleka, tu sadi la salu kianzambi mukeleka. Enzaya vimba, bangi toa vuluka. Tu sadi la salu kianzambi mukeleka. Mukeleka, mukeleka, tu sadi la salu. Tati tu kubo kele, kadinge ya use. Ngeyo mwana, ngeyo utata mwana vela. Ngeyo lubansiku, ngeyo wenina, ngeyo mpikuna nsuka. Papa nkitu lenda vova, samwe utukuta kini vafulwe kitata. Kaifuki eto kwa mkwiza vafulukiki. Kaanzi votu izidi, envita soyiyi ngeyo utubokele. Kadilu zolo luvangamene vafulwe kini, lwa ngeye. Beto tuvuilu kwa ngeye katuvuilu kwa nzambi zole. Ngudi ya beto, tukalanga yani. Watuka kuna tatuka, beto ba wonso na waiza kuku mnzieto leto waiza. Yani mbogolo ya yani imbuwa nukunu kuku nsiza aziza kinzenza. Mwenye dina mfumu mulumbo kika unu beto bana bani, beto ba leke bani, beto ba mpangi zani. Beto bateko lobani, tizikuta kana wafunweki, mukungana, oneri ya ntsuka, mukunsindi kampazivo, kavutu kisa, kuna nsina tatuka ya kivuila. Tukuvutu nifunda ya matondo tata kani, nsamu wonge buna wa yidgila uku, zola nako, vo beto bana bakuta ziami nanga munsiza kinzeza mtayi, katibu kina vusika vutu kapapati kutonele.
Yidi na tata pasteur te la mené kuna toala. Suta sala programme. Kanda swa sibulu swa tangwa. Mana matuka muna papa nge ukutuvana mo. Kama sili ya kama mama wa kulele vafulu kikiko. Kanzi beto tutela mene tuwamo bika tokuba makadie lumu kiki muntu muntu mukumvingi la kena muntu muntu sikaleka kulekele mama wakunu muna ntangu yina tukunitanga mbalu tukuba manga idina mfumu tela mana muna malu matata ofovila muna nwani dituka kwa ngejenda kwa yani beto petu wadio utu zibu la makutumati mwanda mfasivu mana tulungu la mata lunda mata sakilanga kati muntangu ya nsuka mbalu tukunitanga ya tukula programu na tewe nsuka nye mvutu kulu ya nitwa mama tuveni kata na moko manye nzambi eto muna mkumbwa seye mwana itata mwana velela. Amen. Kata na tata nzambi ndenge toko sala katango nyoso toko tanga nyoso mibeko soki totangi mibeko nde toko tanga na psalm 39. Dans la verset 5, Tina 7, comme même Tina 8. Donc, de retard, on a dit que ce Mokanda, l'idée qu'on a vu ça, n'a d'hétéronome. Tokotanga na kombo ya tata, mwana pe tata, molimo mosanto. Moïse convoqua tout Israël et leur dit, « Écoute Israël, les lois et les ordonnances que je vous fais entendre aujourd'hui. Apprenez-les taillées de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elle et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la troisième et à la quatrième génération de ceux qui me haïssent et qui fait miséricorde jusqu'en 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel, les jours du repos pour les sanctifier comme l'Éternel, ton Dieu, te l'a ordonné. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel, ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille. Éternel, dis-moi quel est le terme de ma vie. Quelle est la mesure de mes jours? Que je sache combien je suis fragile. Voici tu as donné à mes jours la largeur de la main. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tata molimo mosanto. Papa kosangana biso na esika yo ndenga yoke na libondeli ya kofongwama. Papa, papa, papa ezali na tina na likambo monene. Oyo bina bobongisa. Banda bosala mokili. Toyana kati na mokili na mobembo. Tango, oyo yo ezali tango, tokozonga kepai na yo. Papa, tomipesi epai na yo. Tofongoli liloba na yo. Yaka yo moko lobana kati na biso. Oyo elingi yo na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Biso banso na kati na esiko yo. Tozali bandimi. Toyebi tina nini. Tozali ni nakati na esika oyo. Lelo ezali mokolo monene. Soki yango ezali mokolo ya pasi. Epa inabiso. Parce que toute séparation est difficile. Et douloureuse. Lelo ezali mokolo ya monene. Epa yi ya mama diakonese wakuzeyi. Poete
ye akomi na suka ya mobembo na ye awa na se. Tata, mama, tokotanga ka mibeko, poete mibeko, yango ekolakisa ka cadre de vie ya moto. Ezali oyo tata nzambe apesa epayi na biso, poete to yeba nerini tokoko tambo na kati na mokili oyo. Poto yaki, po soki to ye, to utaki esika. Soki to ye, terme koki, ifoto zonga. Nzambe apesi biso. Mibeko poto ye bandenge ya kotambola na kati na mokili oyo. Po oyo ye apesi biso nde yango ezali ba balise. Oyo ekolakisa biso boussole. Poto bosala te nzambe azali esika nini. Tokweya na mokili oyo te. Ye alobi lelo. Batata na bamama mokolo mosusu te kaka lelo. Mokolo moko ekozelaka biso na kati na mokili. Oyo tozali kovivre ezali lelo. Yango na nzambe alobi na pesi bino mibeko. Boyoka yango, pe bosalela yango. Pona nini toko salela yango, po ete toko wako zonga na mokolo oyo, epayi ya nzambe na biso. Bana na Israel, nzambe asalaki na Moïse. Mengayi na yo kimbangiste, to yebi. Ke na mokolo na lelo, intermédiaire azalite. Tata nzambe azali kolo banangayi na yo, poto zali bana na ye. Tata nzambe azali ko sala na ngai na yo pe azali ko kebisa biso butu moyi po ete to yeba esika nini to utaki po ete to kwa ko zonga esika wana ye alobi lelo aujourd'hui si vous écoutez ma parole mettez cette parole en pratique dans toute votre vie ici bas et pour votre retour yangwana tata maman. Nakati na mokanda na psaume. O to uti kotanga mokanda ekomi David. Ye atuni motuna epai ya tata nzambe. Nzambe na ngai yebisa ngai molayi ya vie na ngai nakati na mokili. Yebisa ngai molayi ya vie na ngai nakati na mokili. Po ete na moni ete na mokili tozali tre fragile. Yo pesi biso. Vi ya mokuse lokola molayi ya loboko. Epayi na yo, tozali kaka biloko pamba. Moto na kati na mokili azali kaka soufle. Tata, mama, biso tozali bikelamu ya tata nzambe. Bango misato basali nzambe. Tata asali nzoto. Nzambe mwana atie mai na makila. Nzambe molimo mosanto atie souffle de vie. Po ete to kwa rotele maboito za la batu souffle de vie. Lelo yo nzambe azui souffle epayi ya mama na biso. Vie ezali lisusu te, terme ya vie na ye esili. Molimo mosanto na kati na bato pe na kati na nzoto na biso. Yangwana balibi nzoto na biso ezali e bomba melo ya tata molimo mosanto. Toko kiko sale lango e loko oyo tolingi tolingalite. Foto landa malako na ye ndenge ye apesi li biso ndenge ye alingeli. Poete soki ye alongoli yango. Tokomi ndenge mama azali. Na tango oyo mama azali na biso te ye azali kotala pai mosusu. Nzambe atiaki ndelo na vie ya moto. Oyo moto akoki koleka te. Mama za susu na biso te ye akeyi de l'autre côté. Yangwana tata mama tomituna. Mokolo oyo ekoyela ngai. Mokolo oyo ekoyela yo. Ngai na yo tobongami ndenge nini. Ngai na yo tobongami ndenge nini. Poto kwa kozonga epai ya tata nzambe. Tala motuna monene oye pesa meli ngayi na yo na mokolo na lelo. Ngayi na yo toko zonga ndenge nini. Poete mokolo oyo tango ezaliko ya moto mokote. Ako yiko kima yango poete nzambe ati ndelo. Moto mokote ako yiko bakisa mokolo kote ako yiko bakisa suki na likolo na moto na ye. Oyo nzambe alobi yango wana. Yango wana batata na ba mama to ye bake. Lelo oyo ezaliko interpele biso. Ezali ko interpele biso a plusieurs sens parce que tozali batu pe tozali bandimi. Ndenge nini na kozonga epayi ya nzambe na ngai.
Est-ce que tata nzambe akozala na esengo ya komona ngai? Est-ce que na komona nzambe? Soki totali na kati na mokanda na psaume 116. Na psaume 116 na verset 15 et comment m'y brouiller? Elle a du prix aux yeux de l'Éternel, la mort de ceux qui l'aiment. Elle a du prix aux yeux de l'Éternel, la mort de ceux qui l'aiment. Bato ba kolingaka tata nzambe. Liwana bango ezali na tala monene na liboso na tata nzambe. Baye oyo ba kotosaka mibeko na ye, baye oyo ba kosalelaka ye, baye oyo ba koyoka mongongo na ye. Liwana bango ezali na tala monene. Nali boso ya tata nzambe. Lelo yo mama diakones. Li wana ye ezali na talo nali boso ya tata nzambe. Nali boso ya papa Simon Kimbangu kiangani. Po ete mwana na ye azongi epai na ye. Me li wana ezali na talo kaka na moto oyo atosi. Kotosa. Mama. Asali li tata nzambe ti na tango yo azongi na ye. Nzambe azali kozela ye po ete li wana ezali na talo. Ezali na talo ndenge nini? Po ete nzambe azali na esengo te mwana na ye aye na kati na mokili azali kozonga epai na ye. Ndenge Yesu Kristo mwana na nzambe alobaki. Ngai na precede bino. Na kei ko prepare bisika. Pwete nanda kuna tata na ngai bisika ezali ebele. Mama zali ko kende na esika na ye. Eske ngai na yo pe? Tokozonga na esika wana? Yango wana to prendre conscience. To banalize li kambo yo tepo tango yeko ya. Nzele ko zala mibale. Oye basale li nzambe. Li wana bangwe ko zala na motuya. Na liboso na tata nzambe. Pwete bakozonga na maboko na ye. Meso ki to sale li yete. Wane koza la pasi pona biso. Tala lelo. To uti na bisika, to ye pona kozongi sankembo. Na tata nzambe. Yesu Kristo, tata molimo mosanto. Yangwana ba tata na ba mama. Psaume 116. Liwa ya mwana na nzambe, ezali na tala monene na liboso na ye. Po ete mwana na ye, azongi na kati na ndako na ye, apre periple na kati na se awa. Papa Longi, kusengi kwa kumbaziko. Mekila kwa kusengi kwa kuelumbuko. Mekila kwa kuluwa kadimbazi mamingi ke kwa sanga. Mekila kwa mama kwi. Tolo banabiso teke, ngayi nakosala lobi, te, ngayi nakosala boye, te. Tondi masiko yo batatana ba mama. Soki tolingi kobika. Yangwana toko sili sa na Apokalipsi 14, 13. Malo banzambe apesa ki na apotre Jean. Ye alobi, et j'entendis du ciel une voix qui disait. Écrit, heureux dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur. Oui, dit l'Esprit, afin qu'ils se reposent de leurs travaux, car leurs œuvres le suivent. Nazongeli, heureux dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur. Oui, dit l'Esprit, afin qu'ils se reposent de leurs travaux, car leurs œuvres le suivent.
esengo na baye bakufa kana musala na nkolo molimo alobi poete bakope mana misala na bango pe misala na bango kolanda tala lelo yo batata na ba mama to uti na bisika ya ndenge na ndenge poko ya na kati na 60 poete mama na biso azalaki ko sala nani oyo ya mona ki ete nzoto pasi tango nyo sazali ko ya tango tozali nanu na na ville taneuse mama azali ko ya za ko vanda na kiti ya vandi nga na yebi eza na mutunda nga kaka tango avandi azali ko pesa mbongo mama oye mama selo oye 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 soutien de l'église parce que a sali mosala moto ya ko sala ka tinani ya ko salela ka a ko sala ka po ako ko zwa lo biko ya seko pe misala na ye landiye misala na ye landiye banda awa na nkamba Yerusalemu pe tata nzambe ndenge to tangi yango na kat na psalm 116 azali na esengo na bozongi ya mama na biso tika ete biso banso mokolo na lelo e se revir biso d'exemple pe biso na mokolo wana to zonga e pa ya nzambe na biso ndenge et comme mina Mathieu oui na yo ezala oui 537 to le baki oui na tata nzambe to ye oui na biso pe ezala oui pe te oui ya mama ezala ki banda ye andimaki ti na tango ye azongi tika ete maye oto yo ki elendi sa biso e pe sa biso makasi to ye bate mama azongi na ye e pa ya nzambe pe li wana ye ezali na esengo na maboko na tata nzambe pe ete asaleli na solo pe nyonso o ya sali yango yo ye ko pesa ye sengo na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto amen. Prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ces jours. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber dans la tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bele okozonga sukaya bomoi na yo ezaliliwa sukaya bomoi na yo ezaliliwa masoyo osalaki awa na mokili ekozela kaka bele ndelifuti sukaya bomoi na yo ezaliliwa sukaya bomoi na yo ezaliliwa masoyo osalaki awa na mokili okozela kaka mbele ndelifuti likambo ya Lazala na mozwi ndeliteya likambo ya Lazala na mozwi ndeliteya koswami no pekolela nde bizeli yo sukaya bomoi na yo ezaliliwa sukaya bomoi na yo ezaliliwa masoyo osalaki awa na mokili okozela kaka mbele ndelifuti sukaya bomoi na yo ezaliliwa sukaya bomoi na yo ezaliliwa masoyo osalaki awa na mokili okozela kaka mbele ndelifuti tokomi na suka ya parti liturgique na biso nde sikoyo tokobongama mpo tosala nkembo na mama na biso batata na bamama lobi na sololi na papa Zeyi Simon. Papa Zeyi azali enseignant na ngai tango ngai nazali nanu mwana moke na 5 ans mpo nakotaki classe avant
Natindeli ye mo pona ko souhaiter ba condoléances a rappelé ngai. To solo li na ye engagement ya ye. Engagement ya maman nakati na mosala oyo. Oyo ezali ko pesa li futi. Ye alobi ye pa inabino kuna ele kamalamu. Papa pasteur Simba Libota, Simba Mama Eugenie, Simba Mobali Naye, Simba Bana, Bazala Makasi, poete Mama Longi Naye. Soki Bango Bazali Makasi, Eko Pesa Pengai Makasi. Tala Lidobaya Moussali Nanzambe. Malgré séparation, yé a yébike, Mama Zongi Naye na maboko ya Papa Simo Kimbango. Alibi Papa Pasteur, Simba Bango, Bazala Makasi. Boso ki bango bazali makasi, ngayi pe na kozala makasi. Yangwana biso banso awa, tozala makasi. To yemba, to sanjo la tatanjambe, na mayeye asali. Metoka nga mamanzela na kolelate. To ikampiko na mosala oyo, poete na kati na mosala oyo. Lifuti ezali. Voilà oyo na lingayi koloba na solo la ki lobi. Na kuiko zanga koloba yangote. Po ite lendi sabiso nyoso. Na oyo nyoso toko sala. Yangwana ndenge tolobi. Toko yemba banzembo. Toko bimana libanda. Toko banda kokota. Pasiruba okote sabiso. Po ite to umela mingi na kati na sala oyo te. Voilà oyo tozalaki. Titango toko sirisa. Nde to sale libonde li yasuka. Po ite toko wako zonga. Nde, toko sala programme ndengu wana. Papa tiana nunzembo po biso toko kako bima pe. Baninga maya kokota na malembe nyoso. Metamu tozali kokota kolela te. Kumisa tatanzambe na maye oyo ye asali. Po ete mama azu elonga. Thank you.
tokomi na suka ya visite na biso. Tokopesa liloba na famille. Ndenge baligi baloba ici. Mama direct a repesa biso li bondeli. Nde na tango wana famille a repesa biso nerite ko salela. To salela matoyi. Bon, merci beaucoup à tous d'abord pour la présence dans ce moment difficile. Merci à tout le monde. C'est vraiment la famille kimbanguiste. Merci beaucoup. Moi, je voudrais dire, bien sûr, tout le monde connaissait Coco. Beaucoup de gens ici connaissaient Coco, mais peut-être il y a... Je voulais pour la présence fraternelle que vous nous faites en ce moment difficile. Bien sûr, tout le monde connaissait Coco. Hein, tout le monde la connaissait dans la paroisse, mais il y a aussi des gens ici qui ne connaissent pas, et même dans la paroisse, peut-être, il y en a qui ne connaissent pas son parcours de vie. Alors moi, je voudrais rajouter ce petit mot, et aussi, je parle aussi au nom de la descendance, ses petits-enfants, et puis ses arabes-petits-enfants aussi. Donc, Mama Wakutomata Lazei Lina, elle est née le 6 octobre 1933, à Nzolo, dans la contrée de Mangu, au Congo central. Elle est née de Alberto Matala, papa Alberto Matala. Et elle est née de maman Kumbwangi Marie-Louise. Donc, née le 6 octobre 1933. Elle s'est mariée en 1960, le 19 septembre 1960. Avec papa révérend Zey Ndingambote. Elle s'est mariée en 1960 et à partir de là, elle a fait tout son parcours de vie dans l'église. Voilà, pour jusqu'en 1960, mariée donc avec le révérend pasteur Zey Ndingambote, représentant légal premier suppléant, qui est aussi chargé de mission dans l'église kimbanguiste. Donc tous les deux, jusqu'à leur séparation aujourd'hui, sont des serviteurs de l'Église. Elle est la maman d'une fille unique. La maman d'une fille unique, notre maman, maman Lukubama Egeni. Elle est aussi donc la grand-mère de 6 petits-enfants, nous ses petits-enfants. Et elle est aussi l'arrière-grand-mère de 6 arrière-petits-enfants. Donc toute sa vie au service de l'Église. En tant que diaconesse, après son mariage, elle a d'abord vécu en Kimbanseke Mission, au 124 rue Ndiangenda. Ensuite, surtout, elle a servi l'église au sein de Lutendele, au sein de la construction de la faculté théologique kimbanguiste. Là, elle a été au soutien de son mari, notre grand-père aussi qui est toujours là, papa Zé et Simon. Donc, là, ça en 1973. En 1973, ils sont installés à la faculté jusqu'à ce jour. Depuis 2002, elle est venue avec nous. Donc, ça fait déjà 20 ans qu'elle a vécu avec nous ici, en Europe. Donc, elle s'est installée en France avec ses petits-enfants, avec sa fille, son gendre, ses petits-enfants, ses arrière-petits-enfants, qu'elle nous a tous vu grandir. Elle nous quitte aujourd'hui. Elle nous a quittés le 7 janvier 2022, à l'âge de 88 ans, de mort naturelle. Une femme de caractère, une femme aimante, ne t'oublierons jamais. Sa présence sera inoubliable. Je veux rappeler aussi les mots du bas pasteur qui a prêché à l'intérieur, qui m'ont beaucoup touché. Donc, Ndambia Sepelagana, Liwa ou Yamundimi, soit nous t'as sali, nous amène à un moment inaïe, Ndambia Sepelimingi. Donc, il y a tous en Elika que Ndambia quoi, Yambaye. C'était aussi une personne qui était un peu mélancolique, donc, si quoi, Akende en paix, Ndambia Pesa et Sika. Donc,
pesa esika ya kimia koko repose. Merci à tous. Qui est en train de parler? Je repense à maloba na koko azali awa po ideye pe aloba. Tata Moissi. Bonjour à tous. Bonjour. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Ngai nazoloba nazali leki ya papa Zei. Na famille Kintsundi. Nazali le deux parmi les deux derniers ya famille Nabiso. Donc nazoloba en tant que leki ya papa Zei, tata ya mamé Génie. Mama oyo to sanganeli awa bandeko na ngai, mwasi Nabiso, mwasi ya grand frère. Mais na bomo inaye mobimba tant baba lié ngaza de petit âge wana na mboka mais ti baba lié afandi na biso afandi pat ya na biso na ndaku na ye batu bazako zanga te aboko li biso biso basemeki na ye na bana biso soki tokai na ndaku na bango oza à l'aise na makambo nyonso. Exacte le colabiso ba mama tozalaka soki ndeko mbali aye ngana komi kanda kanda ndenge ba mamsu baza me bino te nakanisa me ye azalaki mwasi moko exemplaire vraiment na makambu nyonso pe azalaki mwasi o azako tosa ya na biso ti ba vanga ya na biso na bambule bero bango bavandi to yo katali kambo moko te meme na bandeko na ngai meme na banani na yo katali kambo moko te donc azalaki mwasi moko respectueuse ayebiki ko bate la mobali na ye. Aïe, mais qui combattent la famille, on balie naïe. Aïe, mais qui combattent la paix, banane naïe. C'est vrai qu'on parle bien qu'avant, tu kaka, maman Génie. Il y a des gens qui pensent bango. Mais à beaucoup de bateaux belles. Vraiment beaucoup de. À ça là qui m'aime beaucoup de. Pas si pour la loba, mais essayer la loba. Parce que grand frère Azate, on a essayé la loba. Alors on a pensé nous aimer merci. N'engue qu'on parle bien, maloba pasteur, oh yatei, heureux déjà présent. Les morts qui meurent dans le Seigneur. Et c'est on a oh la coupe qui est en colo. Misala na yeko landaye. Ngai na za témoin na moni misala ya mama Lina. Parce que soki mutu akufi et bela batu basangani lokola boyi. C'est que mama wana to papa wana azala ki mutu na kati ya batu. Boyete? Oui. Soki bongote? Non, toki koyate. Ezala makambo bela batu bayoki nani oki ngani? Ah. Na za tante. Mais comme on a boyé, et ça témoignage, mon aîné, Ngana voyait sa grand frère qui est vraiment semé qui diagonèse la carte à l'ingomba et combien qui diagonèse vraiment à Merta Kiango. Yango Nzamba Zolokumu, Namaï Masalami, Moli Monepe Malakimia. Moli Monepe Malakimia. Moli Monepe Malakimia. Nala Souma Kabibela Wolobate. Lokumu Zongi Painanzan. Merci. Amen. Hein? Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Na kadre ya lingomba mobimba église kimbangiste awa na France. Tozali kopesa merci na biso banso. Na koya toye na mokolo na lelo po na kosuete. Dernier hommage na mama diakones. Mama Waku Zei. Lobi na sololaki na papa Zei. Ndenge na lobaki na kati na baye bazalaki. Papa Zei azali molakisi na ngai depuis 60. Tango basali ba église kimbangi, ba école kimbangis na bandaku. Biso totangi na kati na salon na biso, classe ne zalaki na kati ya salon na biso. Na benga ki ye lobi to sololi na ye, na tindile maloba, tindelinga maloba. Alobi na ngai, nazali na esengo mingi. Pai na bino kuna ele kama lamu. Po biso pe awa ekole kama lamu na kombo ya papa Simon Kimbangu. Alobi, bosimba libota, bosimba mama Egeni na bana, na bokilo, bango banso. Pe toi kampiko na kati na mosala oyo. Na longoli maske, po amuna kinga na mwa efizi ya muke, alobi na ngai, mwa na ngai, Jean-Marie Dilubenzi, na lingina mona yo mobimba na yo. Poete na yebio banda ozali na 5 ans lelo yo komi pasteur kimbangiste na lingina mona yo bo mon na longoli masque pour na répondre na veu na ye biso banso batatara ba maman toyi kampiko na mosala oyo poete e longa ezali o nereto yoki yango yango ezali ndenge wana donc ne musikate poete tango na biso ezali ko pusana merci na biso banso
na présence na biso na esika oyo papa Simon Kimbangu ye moko azala na biso tozali na mama na biso tokobenga mama po ete ya kopesa biso aya kopesa biso li bondeli tozali na mama conseillère direct. Mama topesi li bondeli epai na yo mama. Bondela. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Papa malobezangi biso. Dans de telles circonstances, na yebakate na bandela wapi, na suka wapi, pe nini na loba. Pambate ezalaka emotion. Na tina ya bokabwani. To perdre un être cher. Mama na biso, mama waku. Iye pa yebaki ngai ko banda bo mwana nangati na za kokola ngai pe na yebaki na papa zeyi. Nzambe nangato koloba nini yoka muto yebaka mukolo. To yebaki te to zelaki yangote. Ya solo to yebi et un jour biso nyonso ndenge to zali atokotika mokili. Me po yeba mukolo yango ezaka mwa pasi. Mwana na bino mosali na bino munene kati na langa musala munene bango basali kati na lingomba toyo ki batemoignage na lutendele na salaki ko mwana bango basali musala munene ti kati na lingomba nzambe na ngai yoko bosa na kana yo mutute nzambe yoko zalaka juste nzambe yoko zalaka reconnaissant biso batunde batuto zalaka reconnaissante. Yo pe nzambe kozalaka na nyongo ya mutu te. Na yebi ete si bobongisa ki esika po na mama na biso. Bosunga libote tikali. Libota na ye biologique na biso bandeko kimbangiste. Na ba connaissance mususu. Ezali pasi bokabwani. Soki okomi liboso likambo yo ekweli yo na se ya makolo. Nde okoyeba pasi yango kosalaka. Sunga mame jeni na papa na ba na bakoko. Toyo ki mansu leki nesikoyo. Ezali pasi. Me oye lingyo nzambe yangunde sali maka. Boke inamboka bipayi kor na yeko kendeko vanda. Topesi nyonso le voyage eleka na maboko na yo. Otika la pena bandeko bako tika lawo. Tozane liki ya nzambe nangayete. Yo yo ki mabonde li na biso ko banda depari ya mama. Pesa biso makasi na biso ba ito tika li. Nazane liki ya mateye li kaki ya mebate ila ki mamate, bate ili nde biso batozali bomoi. Yangwa na nzambe na ngai, tikozu wakaka lukumu, na nyoso kosali la kabiso. To yaki na kimia, moko moko tangu toko zonga, ozongu sabiso na bandaku na kimia. Oye lingyo nzambe tika yangwe sali manakombo ya tatamu wana pe tatamu limo mosantu. Amen. Amen.